Moi je vous parle, contrôle nyonso ezala DGI, ezala OFID, ezala nini na ba DGRK nyonso, contrôle eza interdit. Po contrôle yango mingi mingi ekoma tracasserie. Yango wana to arriver na ba mesure wana, tosengi mpe mokonzi banque centrale asala makasi azwa asupporter ba importation. Donc un suspension ya TVA. Pesa biso ata talo ekolo ya fufu oyo okoma na yango wana zela te bakinois bofongola miso mwa cadeau ya bonne année ekosuka na bonne année te. Dans un premier temps ezokende ti na mois de mars. Sac ya loso elongwe na 58 $ ekomi na 38 $, sac ya loso ya 50 kilo. Poulet nazopesa mpo ezalaka bino moko boyebi poids 16, poids 15. Poulet elongwe 3,60 par kilo, 3 dollars 60 par kilo, ekomi na 2,10 par kilo. Donc poids 10 eza na 21 $. Bozo comprendre? Donc il faut prendre le poids multiplié par le poids unité, par le prix unitaire par kilo. Poulet 2,10. Oloba mpe so ebanda mokolo nini? Ese ebandi, yango nazocommuniquer baprix. Nde tozosisa boye, tozokota. Bokende contrôle zela na kosilisa. Viande, carton ya 20 kilo elongwe 85 $ ekomi 76 $. Mpiodi 16 plus elongwe 52 ekomi 41. 18 plus elongwe 59 ekomi 47. 20 plus elongwe 63 ekomi 49 $. Voilà mwa effort gouvernement esali. Ekola fufu. Pardon? Ekola fufu ezali na ezali na 800, ezali na 800 komi na 2500. Wana ezali biso bamesure ezozwama, bamesure ezwami boye. Bandundu, province ya Kwango na Kwilu, eutaka mpe kota Kasai na nani, bamesure wana esi ezwami. Ezwami mpo na nini? Na taxe oyo babakisaka na nani wana, taxe wana eza suspendu. Nayebisi bino eza na ba DGRK na banani wana, mais je ne peux pas communiquer directement mpo ezali en principe par le ministère de l'Économie. So bapesi nga na ye oyo parce que j'étais délégué aller négocier avec la FEC. Yango wana oyo na obtenir na bagrossiste. Yango wana nakoyebisa bana Kinshasa, bofongola miso, il y a des commissionnaires qui ne vivent que de ça. Eza 48 $, 38 $ sac ya loso. Ya kokanisaka ekosila, akobloquer, akobloquer, akobloquer mpo ya kotekela bino na baprix ya lokuta. Bongo carte ya unité ekili te? Te, unité te, baliaka carte te.